Fiti alaka fin mission quoi, yemba beta tondisa asala nde alaka. Spectacle elaki mpena bien réussi. Bakore na ye nyonso asalaki esenge na bapa na ye alaki mpena bien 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 bien. Et puis nasepelaki na abima na ye na ba na équipe ne momba oyo basalaki nde batravaillaki concert wana. Nazalaka deja na respect envers ye po deja grand musicien congolais parmi bagrand basa fierité RDC na kati to ailleurs. Côté analyse songi nazonga mwa moke oyo nasepeli yango te, mwa faiti alaki na ndenge nayebi ke so natali Kulumba, niveau Kulumba esala bamare po DJ Spark alaka so azomixe Kulumba, soki oza wana na caméra wana ebangisaka nanga ko osantike bamare mpena Kulumba. Mais nazelaki Kulumba wana mpena namona yango live boye ya danger mpena baplein wana namonelaka biso so tobeta osanti bamare so kati mpena boye bamare bacreye yango nde te faiti wana seke na banda na ye KR12 na le reste ya ba DJ bayebaki eloni bakokaki kosala te na ndenge afo te yala mwana mai na voilà. So te place monga master na ya concert ba invité nga seke mwa 30 mo mpe apart mamba Robino Mondebu fo 30 mo baya master ozala wana. Donc so natali baface ya ba DJ balaki wana pas mal loka ba DJ Stuga déjà, ba DJ Jim namonaki ya voilà, namonaki ba Glody mpo nga bena kotana tangana bango nde babanga kotanga nga tangana. Et pourquoi donc? Baglodi balaki wana, baaladin balaki, nayebeke bayaya oyo nde bazawa. So na calcule 20 20 20 20 20 da seke bakotomboa 120 personnes pise mo Robino Mondebu na ye mo le sénateur Paul Dudo dégâts boko ndenge elala mpo ya na ogayaka danger te. Masa nanga Gloire MP4 abetango mpe nkoma lix mo akwesa nango mpe bakao so Robino akwesi kao te mwa ma plein quoi, incroyable. S'il faut dire, asalaki mpiaka. Badj oyo batravaille na ye baa mpena satisfait te, endo dépendre na ye ka ye moko te, bango mpe na ba DJ mpo batie ba DJ en collaboration na Robino Mundibu. Robino Mundibu avec un concert, mais dans un premier temps ba DJ baza wana juste baaccompagner, babalancer bason. Ba DJ bango balinga bafournir effort mo elakisaka nde tosalaka bashow na biso nde tobenga mino mpena bashow na mino show na biso omoni mpena carton tanga soki biso tosali so carton sikoyo Robino Mundibu c'est faut la plus que biso mpona liwa warrior basoutenir Fally Ipupa. Fally Ipupa, c'est un grand, c'est un bosseur, ana batalent plein. Robino Mundibu, soki nasala na analyse no nalonga na bawarrior, Robino fort na générique oyo tokoki lokola bastyle mwa baafro, aa makasi na afro. Concert neti nga kanta mo ntango alonga palais so nake concert eza te ka fona binaka binaka te ana ta mo mpe fo mare parlaka. Ah oui. Il faut Mwa rumba. Voilà, asala mpe makambo wana esalemwa bien quoi, akoma mpena fort mpe na point wana asukisa biso kaka wana te. Soki alinga alande lokwa Davido, ah alobi nga Robino Mondebu yango lokwa Davido ya Nigeria nde na boye nabetaka rumba te na alaka awa bafayafaya tokobina seke tobosana ekote wana. Mais lokwa toyaki sur le plan technique na makambo nyonso to nayebela ye Mondebu, namonaki yango te. Mpo na ngai Robino Mondebu cachet déjà abimela lokwa oza musicien congo abimela deya rumbiste o maison mare obetaka tout seben rumba gene donc sala makambo nyonso to asala. Et puis so na se souvenir première vocale ne elaka na na rumba. Ah oui, oui. Elaka te ko seben ebeta ya obwaka asala Boye. Boye voilà, so na se souvenir yango wana sikoyo Robino Mondibu mpo na nga master wana nga ya opinion na nga, ça n'engage que moi-même. Sala effort ya kiyo Robino oyo biso tozelaka na ndenge ya libanda, na ndenge barumbu, na ndenge bafro na yo memango na tous les styles mpo adaya bosseur nde mpo kangama na veno dicap. Tala batravail ve pasalaka na bamasano mosusu osepela na baoyo moko oyebi ya bamusicien wana. Sala effort kope mpe baninga bakopia ya malamu. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na M La Grâce TV, chaîne moko ya bien oyo ezoloba makambo ya bien, oyo ezolakisa ba image ya bien bino moko bozomona yango. Eh, bosabone bele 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 ba fan nyonso Orgazi oyo bolingaka Orgazi, boza na besoin ya actualité ya Orgazi, bosabone na M La Grâce TV, bokomona ngai na M La Grâce. TV. Bonsoir, bonjour chers abonnés, fidèles téléspectateurs de M La Grâce TV, place au Bolanda biso, ba mbote na bino, ba gros bisous et surtout bon, ça la vraiment vraiment réconfortable parce que naïf ça bino chaîne ezala ya bino, donc ba j'aime na bino, ba commentaire na bino, ba abonnement na bino, yango nde ezalaka force pour que chaîne oyo ait avancé. Merci na mon sponsor officiel ya chaîne M La Grâce TV, ba le maître boss, hein, eh, le cœur de sa femme, Zé Azaria ba poma, donc ye vraiment oyo azalaka, hein, masolo ya bapake quoi, babi biceps ezala mboka ne ye moto apesaka likofi, il te donne 1000 $, va te faire soigner. Ye nde oyo apesaka biso baforce na kati ya chaîne oyo. Alors je te dis merci. Derrière la caméra, je vois ma fille la lionne Fulgence ya motema. Donc ye nde oyo aza vraiment derrière la caméra mpona kosala biso plaisir. L'actualité nous oblige, lelo toyebi le 23 ezalaki samedi, voilà, ezalaki concert ya Robinho Mundibu oyo ayaki kolivrer awa na kati ya Lwanda, eh, veut dire bana mai bazalaki mpe barépondant ki, eh, soit disant bawarrior mpe bakendaki kopesa maboko. Tomonaki mpe bato ya Wenge mpe clan Wenge bakendaki mpe kopesa mpe maboko parce que aza mwana oyo abimeli epai ya Werrason. Mais quid na biso plus c'est basé parce que tomoni Robinho Mundibu, malgré bakombo na ye, malgré baforce na ye, mais toloba vraiment, qu'on se le dise, que concert ezalaki un peu mpiaka. Merci na yeah, mon grand frère propre na kati ya Brésil, depuis Brésil, Victor Mwana Mbuta na babi zalaka wana scotché, eh, na koti déjà mon premier invité du jour. Alors pour l'analyse, je vous invite DJ F Master. DJ F Master, tozana na chambre. Boa tarde. Boa tarde, maman. Bonne santé? T'es super pena rande yo oza ndenge pena. Masolo ya mboka ndenge? Ah, masolo ya mboka to aka baactualité todépendre mingi na bino. So bino bomoni botuni biso, biso te répondre, tokolobaloba loka bana mike te, kaka yo mo mifandelisa analyse esala propre te. Ah, ouais. Mais oza invité na nga lelo na analyse oyo vraiment ebengisi biso sur Robinho Mundibu aye na kati ya Lwanda, parce que Lwanda babi eza mboka oyo bino bozodirige, mboka oyo bino bozomeka komanipuler na musique. Ah, mais toza awa. Alors déjà mpona présentation na yo, bato baolanda biso baolanda nani oyo toyambi na kati ya plateau na biso? Déjà merci pour l'invitation, la Je considération. Vous en prie. Nga DJ F Master na Lwanda. Ouais, DJ F Master moko na Lwanda, F Master alaka ngai. Ezalaka yo. Ndenge mpo alaka no la lion bose yo moko mpe kaka bao baye komi kopi. Vraiment. Ouais. Alors parlons-en, lokola actualité oyo ebendi biso moni kasi concert ya Robinho Mundibu koyani nano na mboka oyo na Lwanda esali bino na ndenge bino ba DJ? Bon, koyani ala mwa plaisir mpo bamixta mosusu ya ba DJ bazwi mwa visibilité, bazwi mwa cope na nsima na ye, po peut-être basala na royauté pa le sénateur Paul Tulilo, alaka mpe producteur. Voilà, abengisi ye ba DJ mosusu, asala na bango réunion, bamasa bazwi baopportunité, mwa cachet, ameka mpe kovaloriser cope na biso, mwa cachet, mwa baenveloppe esala yanga mwa vrai. Koyani ake alaki normal, mais suite nde alaki concert nde yango oyo tokolobela plutôt. Koya okoya na yo, tokoyamba lokwa so ndeni, mais suite alaka fin mission quoi, yemba beta tondisa asala nde alaka. Mais ekomona Robinho Mundibu ndenge aye na Lwanda awa, toyebi ke alivré déjà pour le premier concert oyo ezalaki samedi passé. Mais opinion na yo nano, tozwa nano par rapport ya spectacle oyo alivré epai ya bana Lwanda mobima, est ce que bino vraiment badi te ozalaki satisfait nango? Parce que apesi bino chance ya kotravailler po bino nde boyambaki ye nano ya liboso avant que alivrer nini spectacle na ye. Mais kotravailler na ye, bomoni yango na ndeni? Mais spectacle ezalaki mpena bien réussi. Bakore na ye nyonso asalaki, esenge na bapa na ye, alaki mpena bien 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 bien. Et puis nasepelaki na abima na ye na équipe ne momba oyo basalaki, batravaillaki concert wana. Nalaka deya na respect envers ye po adeya grand musicien congolais parmi bagrand basa fierité RDC na kati to ailleurs. Côté analyse, songi nazonga mwa moke oyo nasepeli yango te, mwa faiti alaki na ndenge nayebi ke so natali Kulumba, niveau Kulumba esala bamare po DJ Spark alaka so azomixe Kulumba, soki oza wana na caméra wana ebangisaka nanga ko osantike bamare mpena Kulumba. Mais nazelaki Kulumba wana mpena namona yango live boye ya danger mpena baplein wana namonelaka biso so tobeta osanti bamare so kati mpena boye bamare bacréer yango nde te. Bon. Peut-être alaki par rapport à organisation, soit pub alaki ndenge nini te, problème mosusu alaka mpe pub. Voilà, mosusu pub alaki, marketing alaki mwa moins. Promotion moke, voilà. Promotion moke nde moto ememi na bafaillite wana, mais asalaki mpe na mpiaka na ndenge vrai. S'il faut dire, asalaki mpiaka. Siko na mpiaka wana asali, est ce que bino ba DJ boza satisfait na yango? Parce que soki ayaki, ayaki, bino nde bofungolelaki na porte avant ya livrer spectacle, mais bino apparemment ndeti bino mpe na part na bino mpe peut-être regret ou bien bokangelaki mwa porte, mwa motema. Non, c'est trop dur. Bon, quant à moi, bapena ba DJ oyo batravaille bapena satisfait te. Endo dépendre na ye ka ye moko te, bango mpe na ba DJ, mpo batie ba DJ en collaboration na Robino Mundibu. Robino Mundibu avec un concert, mais dans un premier temps ba DJ baza wana juste baaccompagner, babalancer bason. Ba DJ bango balinga bafournir effort mo elakisaka nde tosalaka bashow na biso, mais tobenga mino mpena bashow na mino, show na biso omoni mpena carton. Tanga soki biso tosali so carton, soki Robino Mundibu c'est que faut la plus que biso mpona liwa lokwa nga nasali show mo ndenge ota kosavantir epa nani afimba la martusha bata kobeta lendi tembe mo na mesani alaki dega ntina baba na biso dega. So wana nga master zo Robino Mundibu a plus que nga na kistar, donc bonga mpena prouver biso quelque chose, mais ABC, ABC bameti acontinue kaka travailler. Mais tomonaki partout bawarrior batiaki makelele ke non, tokotia Robino Mundibu maboko, mais komona sur terrain opesi résultat te oyo osatandaki nango na ndenge bawarrior bagangelaki yango mpona master. Mpo na nga, bawarrior basoutenir Fally Ipupa. Fally Ipupa, c'est un grand, c'est un bosseur, ana batalent plein. Robino Mundibu, soki nasala na analyse no, nalonga na bawarrior, Robino fort na générique oyo toka lokwa bastyle mwa baafro, aa makasi na afro. Concert neti nga kanta mo ntongo alongwa palais, so nake concert eza te ka fona binaka binaka te, ana ta mo mpe fo mare parlaka, il faut mwa rumba. Voilà, asala mpe makambo wana esali mwa bien quoi, akoma mpena fort mpe na point wana asukisa biso kaka wana te. Soki alinga alande lokwa Davido, ah, alobi nga Robino Mundibu yango lokwa Davido ya Nigéria nde na boye nabetaka rumba te, na alaka awa bafayafaya tokobina seke tobosana ekote wana. Mais lokwa toyaki sur le plan technique na makambo nyonso to nayebela Mundibu, namonaki yango te, réussite alaki te. Bon, peut-être collaboration na ba DJ, soit na bamanager oyo bamanagerki concert na ye moko producteur alaki mwa mpe lâche to ndenge nayebi te. Ame kosala mpo na nga, analyse yango ezaki Robino Mundibu mpena fasala baeffort mpo esalaki nga neti mwa mpasi ya ye te na bana mai, mpo biso toalaki te bana mai, mpo so mpe biso toalaki mpe mabe mpe elingi yala ndenge mosusu, mpo mamona mpe alaka bon. Ekontaki mpe na parce que namoni en tête ya ba DJ batiaki DJ Kerner Cœur Douce. DJ Cœur Douce. Ye nde batiaki ndeti en tête ya ba DJ tout pour que bareprésente mpe bino na ndenge ya show ya Mundibu. Ah bon, bana mai se bazalaki net Cœur Douce déjà, total respect, c'est un ami à moi, coaching mpena tokos. Se basali faillite wana, seke na banda na ye Cœur Douce na le reste ya ba DJ bayebaki eloni bakokaki kosala te na ndenge afo te yala mwana mai na voilà. So te place monga master no ya concert bainvite nga, seke mwa 30 mo mpe apart mambo Robino Mundibu fo 30 mo baya master ozala wana. Donc so natali baface ba DJ balaki wana pas mal, lokwa ba DJ Stuga déjà, ba DJ Jim namonaki ya voilà, namonaki baglodi mpo nga bena kotana tangana bango nde babanga kotanga nga tangana. Baglodi balaki wana, baladin balaki, nayebeke bayaya oyo nde bazawa. So na calcule 20 20 20 20 20 da seke bakotomboa 120 personnes pise mo Robino Mundibu na ye mo le sénateur Paul Dudo dégâts boko ndenge elala mpo ya na ogayaka danger te. Masa nanga Gloire MP4 abetango mpe ngoma lix mo akwesa nango mpe bakao, so Robino akwesi kao te mwa ma plein quoi, incroyable. D'après bino, nini esali mpiaka wana? Po eza na bato mosusu baolobaki non, lokwa da Fabregas azoya kala te awa, Fabo déjà mayeso abandi ofina ye, lokwa da bazala na mwa barando mo boye, déjà ye atelemisaki da bavillageois tout bafinafina Mundibu. Toyebi te bino ba DJ, parce que nga na obandela. Nga la fanatique te, nga fan noka, nga la fanatique te. Po bino nga la bonne musique, c'est tout. To nabetaka bango tout na moko bonne musique, na fanatique te. Femme na fanatique te, trop dire so na fan neti oye wana soki ata veredi mwa ve wendo, soki nga natikali ka Fally JB faute. Ndobina te. Ba DJ wana bango babetana bango kaka boye. So biso tolinga tozala ba DJ wana, biso tolinga tozala nde ba DJ. Mais toloba apparemment Todilo asalaki faux choix ya kobengisa Robino Mundibu. Mpo na nga, so na bi faux choix, seke nakomi okota na ba, nakoloba ndeni, nakomi okota na basentiment personnel ya ye moko grand prêtre. Après moi bi pourquoi asalaki wana wana ye bachoix na Parce que yo mpe ozalaki mpe bras droit na ye, okoyeba mpe bagoût na ye, bachoix, badésir na ye, mpe okokaki koyeba yango. Te, nala bras droit te, nala travailleur avec po abosi nanga mpena total respect. Ba bras droit loka ba balour kadima, bajunior automatique wana mpena baceinture avec nga, alai nanga kaka travailleur avec, simple travailleur. Donc oyo monda abenga nde tobengaki mo igwe, donc nga alai nanga kaka na nsima igwe sili, voilà. Donc yana likambo ya bavillageois te. Te, likambo ya villageois te, likambo ya warrior te. Robino mpe fola na tobenga yango nini, fola mpe bafantika Robino balaba nani, bino boyeba mamo mpe. Nga mpe nayebi te te, nga nayeba te ndeti Robino, nayebi te bafanatike nde babengaka bango banani, parce que biso toyeba warrior, bavillageois, voilà. Bon, peut-être mpe à côté fan ta mosusu mpe alai na bafan te. So bafan mwa kingani, mwa kingani balinga basoutenir ye, baye na bango mwa moke mpo baya ye te, baye na bango kaka mpo heure mosusu tokende mpo makambo eza kuna, toki etala bake na bon. Mais soki vraiment conseil ndeti epai ya Robino Mundibu, parce que bino nde ba DJ bosimba bango, okopesa ye conseil nini? Est ce que musique na ye faut atikala na baafrobeat wana nde azobeta, baafro na ye wana okende yango wana? Parce que sans vous mentir, ndeti na kilelo mpenza ya bafete, so toke même na badiscothèque, eza kaka Robino. So tobi to bando obina mpenza bakata forme Robino nde tobina, mais soki komi na kota rumba, tozoyoka ye te. Alors nayebi te, peut-être que étant que DJ wapi na conseil moko okokotela ye po atikala nango na kati ya musique ne carrière na ye, po ke emeka su komata likolo. Voilà, s'il faut dire la lionne, mpo na ngai Robino Mundibu caché déjà abimela lokola oza Michel Kongo, abimela daya rumbiste po maison mare obeta tout seben rumba gene, donc asala makambo nyonso to asala. Et puis soki na se souvenir, première vocale ne elaka na rumba, elaka te ko sebene ebeta ya bwaka asala. Voilà, so na se souvenir yango wana. Sikoyo Robino Mundibu, mpo na nga master wana, nga ya opinion na nga, ça n'engage que moi-même, sala effort ya kiyo Robino oyo biso tozelaka na ndenge libanda, na ndenge barumbu, na ndenge bafro na yo, memango na tous les styles, mpo adaya bosser nde mpo kangama na veno dicap. Tala batravail ve pasalaka na bamasano mosusu osepela na baoyo moko oyebi ya bamusicien wana. Sala effort kope mpe baninga bakopia ya malamu. Nga kopiaka Sparta, nakopiaka matière masa nanga HD DJ Davido, nakopiaka mpe suyo mpo na charisme, mpo nga kotea nakendaka te. Et puis na DJ mobali lisu DJ mobali. Nabika na sono na oya mpe. Te, oya kuta invité ya makasi, yo toyena na caméra te, yoka so elakisi dake caméra utina nango ake kua. Biso toyelaka mpe mosala, mosala yango nde. Mwana olengaka boye force oyo nsima caméra komi ala suna. La lionne. La lionne, ah waya moke. Wana la lionne, nga la gracieuse. Oh donc mère agayaka te pepele kitoko. Donc akota mpe mwa rumba, esala bien. Te, akotisa rumba, abose soudire ana bamusicien baaccompagnaka ye. Biso tomonaka sermo yangi ama danger, Werrason a danger na makambo butu, mais sermo na comprendre ke yangi ama alaka yembi so te na carrière ya Werrason, ana 5 rumba ye mo to abete ya ye mo mpenake wera bandemba bande bande suki ya te, mais alaki na babosser mpe balaki pembeni ve moko mama na bosser asala ndeni asaliki apeti nanga tya nzembo peti na place oyo botya bavocal, tomona yango esimba mpe ya badanger. Otala lakile ye boye, n'en parlons pas, kibisa mpimpa ndenge moko. Robino so amoniki afort te na rumba, nabi te ka fort te, soki ase sentir kaza fort te, akomisa baoyo baza ye amonaka bapembeni oyo bapilie na ye, batombola esu makasi, okende bien. Mais eloko nini, voilà, mais eloko nini okoki koloba epai surtout ya bafane nyonso oyo ya mokili mobimba, ya mosusu balingaka mpe Robino, balingaka mpe quelque soit bawarrior, bavillageois to quelque soit bato ya Wenge, chance nini bakopesa ye? Parce que aza lisusu na dernier show na ye oyo eza dimanche. Nini okoloba, message nini okopesa bango basoutenir peut-être congolais na bango taka oyo ya mabele na biso mpe ya bakoko? Toza mpe sur place, tokoke mpe totiele lisusu mwa moto lisusu, esaleka baforce. Gracieux, mamo ndenge ekendaka concert nango mingi te, mpo neti nga alaka fan, bakokomisanga fan na motu mwa lisusu te, esimba te. Donc so nake makambo ya motu wana, ser heure mosusu elaka omoni souvent baconcert elaka nde neti ya barobini oyo ya babina file, so otali ezalaka public wana moto ezongaka mpo na Lwanda bafan na bato bayebana nde biso mo toza boye, toyebi tobenake te oyo bavillageois. Po ba les amis de vrai vrai oyo bato baboye, bato baboye, oyo ba warrior. Abala Robino soka na public te. Ba frère na nga ba congolais, topesa Robino chance na deuxième show eza dimanche, ya dimanche. Dimanche. Ya dimanche le dimanche. 30. Dimanche le 30, to soutenir ye po acongolais malgré tout. Biso congolais ato na mwa mamne na die te po aleka na ye bo mponga mpe nakenda mamba bato te kolanda te. Donc mo DJ pe yo moko to vrai ko finalise au final ba te koleka. Kofina, c'est trop dire. Nga na banda 12 te, nga kuta nde 12. 12 aba wenge. Te 12 awenge te. Te wenge. Ah, do ye po asirke ya 12 euta na wenge. 12 euta na wenge. Te 12 euta wenge te. Tu ko 12 euta. 12 euta na lola. Oh, tika boye ko. Na bia grand pote na Satan bawelela yani. Bokonzi gloire. Yo ko ba. Nakela Satan. Lokumu kaka ne. Nga nakela Satan. Ye mo grand prêtre. Kasi 12 asolo nde yango wana. Ah, donc ebanda na petit oyo mpo olinga gloire za na boye natana soki osala nini, kasi ebanda nde kuna bao basali kaka copie. Biso mpe toye totali kaka so olinga neti nga alingaka boye mpe fo olingaka nga. Soki omi kaka okende nde nakomi olinga moto wana alingaka te wana oyo oyebi wana nakomi olingi fona ata bamaster apede wana soki obenga a bamaster ba sans esprit, oke na sans esprit te, nasali kaka oyo olingi basala yango nasali. Vraiment, mais tomoni quand même déjà baaffiche babi ezotombama déjà, tomoni maestro Fabro, bamobilisation mpe esi ebandi. Ouais, c'est bon. Bon, honnêtement, on a Fabregas déjà pas mal de concerts na Luanda. Robino Mundibu na ndenge Luanda ba carton pene alaka te. Ya ba mission abeta ba carton te, bon pena ke soir aye dégâts. Maestro soir aye un temps. Héritier Wata, n'en parlons pas, Gogan. Fally Ipupa pe dégâts, ba ve ba vengiama ba ve Kofi ba basala mama. Oyo na otala mwa nsima eza frère na ye mo mpo otaka kozala po ataka ba concert, otaka kokende abeti ba concert mwa. Frère yango nani oyo azanga kombo? Mission yango. Frère ya nani? Patrick Beckham. Ah, Beckham, ouais. Voilà, auta kozala abeti ba concert ne mpena, c'est bon, félicitations. Le roi maître Fabregas oya ye moko da grand prêtre ayebisa ye bango ye atiele bango bamona lokwa na tembe mpo moni babatel fo elaka mo monoko ezala mwa trop. Bato bayeba komitia na baplace na bango teke oyo aza nani, oyo aza nani. Toka so naleki liboso naboyi bato tu seke ngai akomi danger oke bato ya danger kolekanga mpe baa na bango. Alors faut comprendre mpena malgré na master intel parlaka intel paza intel paza po so tuni nga David Gate aleki oyo na baboya te danger wana grand pote so abenga na kofukama makolo. Osama bien koleka ye. Soki nga David Gate aleki ngai na baboya te DJ ebonga ye wana DJ David Gate esimba te. Donc naza kutu te nasepena mpe amasa etala apela vese ekwei na miti oyo boye na basparta tu moto apusa pembe oyo moto apusa pembe na ngai te na otyanga na story ye doso wana Gate nano te taso nga na opatie na ye, donc normal. Ase Robino Mondego mpe abose dire mpo nayebi ke so abose dire dimanche oyo totala suite ekende bien mpona bamasa na nga ba DJ so bofinaki yaya bofungola ya motema esala bino bien. Aza motu na bwaka bino nga kuna nabwaka nga te, mais bino neti kaka bodema banga bosoutenir yaya esala bien. Grand prêtre Paul Tudul, tala administration côté management, petit nanga Samir Ameka mwa baeffort nayebi oke côté wana olaka mwa makasi botombola plan mwana mai mpe azwa mwa bacoup de chapeau esala mwa bien bongo te. Bongo mpenza, merci beaucoup. Mais la dernière question pour ma tokabana na biso na ndeko na biso Master, tongai quand même toyeba na bilan ya 2022. Donc banda deja tokoti 2022, toyebi pas mal de concerts ebetami awa, mais mpona yo number one mpenza ya baconcert oyo ezalaki livré na kati ya Lwanda, so tobi tosala bilan nango, nani oyo azalaki champion, oyo azali makena wana tobeti mabo malgré que décembre, voilà, depuis tokotaki janvier 2022 ti tokokende toyebi na décembre awa nde totali deya na bafiche ebima batie déjà sur Wata moto aya oclôturer mboka, mais toyebi te parce que selon Dibaya déjà oyo aza marketeur ya, voilà, marketeur ya la team, ayebisaki biso déjà nanu baconfirme yango vraiment te, mais bien que affiche déjà esi tomoni deya basalaki batindeli biso yango comme étant presse tozwaki yango. Mais tolobela nanu vraiment na kati ya bilan, nani oyo aza champion na ndenge deja baconcert ebetami oyo bauta Congo bazwa kolivre baconcert awa? Te, mpo na nga na Lwanda. Ah oui, na Angola. Na Angola. Voilà, po batourne bayaka kosala awa, bakendaka mpe Lunda, bakendaka Badengela, po tomoni mpe bashai bavie na biso shai ngenge bazalaki awa. Bon, na baconcert na baconcert pour l'instant na année 2022, soki tosali bilan selon analyse ya liboso ya Fally Ipupa, ya mibale eza Héritier Wata carton, ya mwana barando wana babengisi bango ya kolandalandalanda po na bamapango bakomi ofutelaka basombishe bino basombanaka kuna. J'en profite de l'occasion mpona pesa mpe nani, DJ Sarkozy, mbote. Abisenga baya bagangaka, twalaka na kini kini ya biso, mais DJ F Master depuis naza soinsi baya yanga na ashe biso na mikondo nde bofingaka ye mwana cango. Bino boza mpona ya bakasavu, bino babanda lobwala waka baya pa telefone ekangami. Elaka parenthèse na conseil bamasa biso, twalaka na Lwanda, tozala na mwa bosolo nde walaka esala bien. Mais Héritier Wata, deuxième position, ve nanga chaîne ngenge epai yaki namoni mpena baplein wana, s'il faut le dire, ve mpena alakisa travail ndenge aza mbiaka. Mais abetaki na Atlantique te, abetaki na bajunior. Te, bazwaki bacontrat, bagayard te nde banoko bazwi. Voilà, balunda kuna toki bacarton, abeti na bakazenga mpo nga mpena na 100 kazenga kua, kazenga nde base ayaki bakote na biso, bamalweka na biso ya Ngola, abeti dega osakana te. Donc oh, malweka section ndenge Non, naseki te na ndenge mabe te, pardon. Nalingaka bana malweka tu, nalingaka Kazenga, voilà, Kazenga mobimba, nalela bango. Fort. So poni nabenga yango bongo? Pwani? Po toluka biso, toluka Brésil ya mambo ya DJ. Biso nde twalaka boye, nakimi na kote, nakimi wana, nakumisi mpe biso ndambo, biso mpe na Kazenga to ya Brésil ya ba DJ. So oliaki te, donc osali. Te, parce que wana mboka bato ya mangala. So oliaki te, koya te, mpo so otali twana mama soli baosa fierté na biso neti likolo na miti oyo na gloire aa na nini, gloire na kibokolo Kazenga. Nga moda na uta Royal na bete su Temba, donc bale quartier, n'en parlons pas. Kazenga biso mpena tolaka baterminator yango, mwana ningo abenga malweka na biso mwa. Merci beaucoup, Master. Alors, quelques salutations, ba big salutations, ba beige, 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 pas nani oyo noti nango, po tomeka so koyela tango. Et la gracieuse d'abord, oyo yambi ngai. De cœur, merci beaucoup. Soki yo te, na quelques personnes mpe bakoki teke master alobi nini. Voilà. Et puis derrière caméra na moi deya la lion totiango na olele mabe. Ya solo. Ve nanga Jiso Mar, le chancelier de la ville, ndasimbanga mwa trop grand prêtre na ngai wana, Dele Machara dédié Harmonie le mami ya madrin ya de cœur, papa na ngai na mama na ngai atanga bakombo te, oncle na ngai Germain de Pire moto Héritier Wata na suki na ngai, na ngai abwaka bato trop te ete nabosani motu moko alaka mwa cher mpo na ngai, Idriss Mande wana, mon fils. Donc et puis napesaka mare mpo akanisa tozanga bamare, baby Christina Delix, ma femme. Motema ya Master. Voilà. Voilà. Gros bisous na yo. Merci beaucoup, Master. Alors, tu continuer avec beaucoup de DJ tozanga bango na plateau. Donc, tozo sala ka analyse parce que eza moka, hein, eza Luanda, eza Angola, babiaki Angola, moto epela. Na ba mission bazo défiler pa na biso. Alors, merci Master, le plaisir était pour nous ya koyamba na plateau na biso. Ça fait grand plaisir. Merci vraiment. Merci beaucoup, d'accord. Nayebi ya liboso te, tobosala nde. Wana obligé. Nous disons merci pa ya nkumu to la staff ya bana basengele, babi bana basengele nde makambo, hein? Bana basengele nde baza ba tête bien faite, bana basengele nde baza bato ya moto moto, hein? Bato ya mokuwa moko bapesaka elengi. Là je vois maman Lydie Mbolionzo, hein? Dans bosani te maman Nene Ebengo, ba maman moko très gentil, très kitoko, très sucré, hein, ba sucré salé, ba maman ba maman mokonzi. Maman Caroline Betoko, gros bisous à toi, ma maman que j'aime beaucoup, hein, et bongo Bile Bile Senda. Nabosani te Jean Mola, ebongo Edgar Wilson Mine. Donc gros bisous na bino nyonso, staff ya bana basengele, babi gros bisous na bino wuti epai ya le maître boss Ze Azari ya bapoma, mwana na bino, hein, ya bino ndeko ya basengele. Nalingaka bino mingi bisika bozali, bosabonner massivement na chaîne na bino, yango nde force na biso. Big up, merci. Joyeux anniversaire à celui qu'on appelle Fabrice Toussamba, le mannequin Zulu, Babi mobali ya gu, mwindo ya ngolo, mama nanga, elengi ya mobali ezawa, Yesu Masia. Là c'est ton jour, hein, lelo eza mokolo ya mbotama na yo. Imagine kaka grandeur. eh, ya beauté, ya taille oyo oza nango lelo, mannequin Zulu, Fabrice Tusamba. Donc nga na souhaite tout simplement ba bonne fête, ba bonheur ebele, ba longévité, succès nyonso ya malamu mpona yo. Kende liboso, mokakoswa na fuli yo, kende, okende lisusu liboso koleka. Kobosana te, panza panza vraiment, buka nga na ofuta, parce que eza mokolo ya anniversaire na yo. Je t'aime tellement ebele, mon frère de cœur. Gros bisous à toi. Bonne fête.